Balandi ya Congo check check eh, napesi bino mbote bipai nyonso bozwami bozwa mbote euti na cœur sensible nake na mabela bakoko nake kopesa papa Sibo Mutombo papa zwa mbote euti na cœur sensible soki nake na ville ya Arles nake kopesa Wadani Mbamu Kolo Versas ye alata na 6 heures du matin alota susu ndoto ya bilamba te po alata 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 asalemba mais ye aza danze. Soki nake na Suisse nake kopesa ma mama cherie Brigitte Savane mama na Chancel na ville ya Zurich zwa gros bisous ewuti na cœur sensible vraiment nalingi yo mingi. Soki nake na Belgique nake kopesa mama na biso Maltude na papa na biso Tison pasta zwa gros bisous euti na cœur sensible couple moko posé balandi ya Congo check check cœur sensible ayaka pamba te atako ndenge bozomona elongi eza ya esengo elongi eza ya koseka mais nayaka toujours na ba bombe nayaka toujours na ba poison moko retarde ça veut dire que eh, poison retarde ça veut dire eza makambo oyo na consomme na consomme na consomme donc namoni ke trop c'est trop bazo change te ke sensible mpenza akendaka tout droit atiaka mpenza mai na monoko te balandi ya Congo check check na poto ndenge tovandi boye vraiment bato ebele bakomi na esprit mabe bato ebele mpenza bazopratike bamagie bato ebele bazopratike kindoki donc ça ne va pas na poto na kala toyebaka bandeko bandoki basorodiongo eza kaka nkombo moko e ndoki sorodiongo nkadia mpemba nkombo moko kaka ya wana nde bachange yango baforme fo oyeba ke eza eloko moko ya mabe tobandaki komona bandeko basorodiongo babandaki kowuta nde bakongo soki moto awuti bakongo okomona na ntango boza bana Kinshasa bovandi na kwe moko boye bootala kaka koko yango na mosika obie bootala kaka papa moko boye na mosika obie mama moko boye puiske awuti bakongo donc na mitu na biso tozomona kaka ke soki koko moko awuti bakongo aza vrai ntshor grand sorodiongo bandeko wana nzoka ezalaki ignorance na kati ya Kinshasa bandoki bankadia mpemba basorodiongo bantshor batondaki mpe ebele ntango tolongwe bandeko na Kinshasa toye na mboka mindele biso tokanisaki ke na poto bato nyonso baya na poto baza basantu mbala mine nzoka ezalaki ignorance moko boye kati na biso kaka bawana bautaki ba Congo baye Kinshasa avandi avandi aye poto tobandaki kokanisa ke baoyo bayaka poto nde baza bato mpenza oyo bafandaka na mama Santu Maria place moko ubie bato oyo bafandaka na ya Nzakomba nzoka ba grand sorodiongo bankadia mpemba basorcier basorcière baza na kati ya poto ebele akosakana te bandeko nake mpena na lombango na Belgique na ville oyo babengi Alost bandeko ville oyo bapesi nga makambo na bango tu bamama ya Alost ça n'y va pas bapapa ya Alost ça n'y va pas Alost eza ville moko ya badiabulu nalobi yango avec confirmation avec autorité avec colère avec ndenge bozobebisa poto bandeko trop c'est trop na ville ya Alost ville wana bandeko basi batia na mitu na bango mwasi ya moto azalaka te mobali ya moto azalaka te ville ya Alost bandeko bamarabu bazali wana kati bangangakisi bazali wana kati bakupe lemba bamama bazopratike bamagie. Bazokende mpa bamarabu oyo bavandi na kati ya Loste. Ebele bakendeke kosomba kisi na Chateau Rouge. Bandeko bapesi nga makambo ya bato ya Aloste na maboko. Ngai na bino tokobunda fara fara. Ngai na bino ese ye moto oyo asali kaka foin. Naza na kombo ya 12 mama na 8 papa. Bango mpenza bazotia potopoto na kati ya Loste. Naye kopesa bino avertissement. Oui papa wana sala attention. 12 mama bosala ngele. Bandeko baza ba mama moko bazotia potopoto na mabala ya bato, basi batia na mutu ke na ville wana mobali ya moto aza te, mwasi ya moto aza te. Bamama oyo ya mikuli oyo mpenza baza likolo, oyo bamibengaka lutte contre la vieillesse, bamama oyo baza na kati ya Loste, aza akoma na 58 ans, 55 ans, 45 ans, amitia na mutu mbula oyo abwakela, peut-être mbula oyo abwakela aza nao na 36 ans, aza nao na 38 ans, yango atia na mutu, nzoka se akoma kote ya 47 ans, 50 ans. Bamama wana bazotia desordre na ville ya Aloste na Belgique. Kala na poto ezalaka boye te. Kala na poto bato babandaki kolamuka na ntongo, ayoki reveil na ye, abongami ake mosala. Me sikoyo bandeko, poto eza ya kobeba. Poto ekomi na bamarabu, poto ekomi na bamando na batamfumu, poto ekomi na basorodiongo bankadia mpemba, situ na ville ya Aloste. Oyo akosala kaka tembe, oyo akozwa audace abenga cœur sensible, benga mpona kopesa toli. Me soki obengi mpo ogaze nga, nazotanga bakombo ya 12 mama oyo bazosala bescandale na kati ya ville ya Aloste. Nazotanga bakombo ya, ya 8 papa oyo bazosala bescandale na ville ya Aloste. Epuis bokomema ngai nulle part. Naza na bapreuve na bino tout na makambo bozosala na bapotopoto tout boza koamene na ville ya Loste. Ebele bakendaka Chateau Rouge bake kozwa bakisi, bazosalela bamama na bakuba bakisi mpo bakenda kobotola mabala na bacouple ya bato oyo evandi, bakenda kobotola mabala na bacouple ya bato oyo baza nano bajeune. Naza informe na domaine tout. Ville mobimba bomipesa kombo, mwasi ya moto aza te, mobali ya moto aza te. Mama oyo akuba aza koenvisage akende kokota na couple moko boye, adivise azwa mobali ya bato. Papa oyo akuba aza koenvisage akende kokabula couple moko boye, azwa mwasi ya bato. Bandeko, poto na kala ezalaka boye te. Natie mai na monoko te, nazolobela bato ya Belgique na ville ya Aloste. Bandeko balobi ville wana eza ya kokufa mpe ya kopola. Soki moto atuni yo, mama ovandaka wapi? Navandaka na Belgique. Otangi ville moko songolo, akomona yango c'est tout à fait normal. Me na ntango yo olobi kaka ke navandaka na Aloste, bandeko komona moto wana soki alingaki atia yo kikamarade, abendani abendani, bokozala mpe bakamarade te. Mpo na nini? Baya sorodiongo, baya nkadia mpemba, bato ya bakisi, bato ya soloka bavandi na ville wana ebele, oyo bazosala kindumba koleka kutu na kindumba mbwa. Bandeko, trop c'est trop, trop c'est trop. Donc nayoki makambo ya ville wana, matoi elembi. Bokanisa yango black te. repetaka ntango nyonso, bayekusaka biso, babangaka Nzambe, batosaka nde bato. Me lokola boza bato, boza bamikolo, boza na ville wana, boleki nga na age, naye kopesa bino avertissement. Oyo akoyoka te sensible, tokotambola malamu. Oyo akoyoka te sensible te, naza na bakombo na bino, naza na baadresse, nayebi kombo ya tata moko na moko, na combien de bana oza na bango, na basi oyo ozozwa, na mabala oyo ozopanza, na kisongisongi oyo ozotia na bacouple ya bato. Bamama, nayebi mama moko na moko, chaque mama na kombo na ye, bana oyo obota obota bota tata tata, nayebi. Sala attention, mwana mwasi moko boye, mama sala ngele, sala ngele, sala ngele. Omoni sikoyo natangi kombo na yo te, eh? Nakebisi yo, naye kopesa yo avertissement. Kombo no na suka esuki na joie, joie na aloste molaso ya kalakala, mosala no kozwaka mibala bato, joie na ebande. Nayebi kombo na yo, eh? Me natangi kaka oyo asuka joie moko aza na loste. Sala attention, bapesi nga makambo na yo nyonso. Oza bisengasenga, oza molaso moko numero 0, oza kopanza mabala bato, okipaka te mobali oyo ya nani, mobali oyo ya nani. Donc lolenge na yo, soki oza place moko na mobali ya grande sœur na yo, okolala na ye. Bandeko, bo excuse, joie oyo azopesa trouble na kati ya loste ye epa na ye. Donc mobali ya moto aza te, efiska kolakisa ye 30 dollars, 50 dollars, 100, akei na ye. Yo joie oyo na loste, ntango nazoloba joie, yo moko omibakiselaka kombono na ebandeli ndenge ezalelaka. Omoni neti ngai, soki balobi cœur sensible, mais eza na moto alobi ke sensible moko azalaka na ville oyo nazali, nakomi yebake ngai. Mais yo joie, sala attention, naye kopesa yo avertissement. Ntango nakozonga lisusu oyo ebaluki awa, nakotanda yo na réseau sociaux. Mama, naza na bapreuve na yo nyonso, na mibali ya bato ozozwa, basi ya mibali wana babengaki ngai. Sala attention, vaut mieux totambola na kobanga Nzambe ke totambola na kotia potopoto na bacouple ya bato. Eza normal te. Luka ya yo mobali, ovanda na ye kimia. Me lolenge yo ozotambusa bomoi na yo na kati ya loste, mama, esengeli te. Ville ya Aloste, songisongi etonda mbenke, songisongi ya makasi mpenza. Bamama oyo bakuba wana, bamama oyo bakuba wana mpenza, donc bazokende na kimobange, me lokola bamikondisa boye, baza lutte contre la vieillesse, baza komiyeba te na mitu na bango ke age etamboli. Songisongi eza na mboka wana, bandeko, na ville wana ya Aloste, eza ya koloka. Nayebi te na ville wana, bandeko, bikolo nini etondi wana mpe mboka nini etondi wana. Mpo nayebi na kati ya Poto, neti so tozwi na Stuttgart, na Stuttgart na Allemagne, eza na songisongi moko banda mokili ebanda. Eza sikoyo na bato ya mboka moko bavandi wana. Bato ya mboka na soki bavandi quelque part, baza ebele, bandeko, songisongi ezalaka, kindoki ezalaka ya makasi, koyinana, bakisi. Vraiment trop c'est trop. Trop c'est trop. Sikoyo nayebi te na Lost soki bato ya mboka wana baza mpe ebele na Lost. Na ntango baza ebele yango tozomona potopoto nyonso tu. Mpo bato ya mboka wana Bato ya ekolo wana babotamaka na kindoki, babotamaka na kindumba, babotamaka na moyibi, babotamaka na lokoso, babotamaka na kotya trouble na mokili. Trop c'est trop. Joie, sala ngele. Oza na kati ya ville ya Aloste. Luka mobali na yo moko vandi na ndako. Tika ba couple ya bato tranquille. Tango nakozonga lisusu, naza na ba dossier na bino na maboko, nakoya kotanda mama moko na mosusu, nakotanda mibali moko na mosusu oyo bozotia potopoto na kati ya Aloste. Bandeko eza malamu te. Toyaka mboka mboka Toza lokola ba nzete ya pondu toye kokutana na liboka. Pourquoi kotia baninga desordre? Eza vili moko bandeko na ntango bamoni couple moko eza malamu ndumba moko lokola ba joie oyo akoya afofile afofile akoti na kati ya couple ya bato okomona akamati adivise couple ya bato oyo nde makambo ezosalama na aloste Ezopesa pasi makasi bandeko. Ville wana bandeko nayebisa bino okomona moto aza na couple na kitoko bandeko. Moto avandisa couple na evanda. Me okomona mwana mwasi moko boye abengi papa ya couple wana Eh! Kasi soki oyebaka te, yo ntango okenda mosala, mwasi na yo akutanaka na, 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 na Andre moko boye ti, akutanaka na Philippe na Jean moko boye. Mpo na nini kaka azoluka atya desordre bakabwana mpo ye aremplace mobala moninga? Makambo nyonso tu oyo azofunda ezali bongo te bandeko. Nyonso wana kaka molimo ya division puisque ye arene na couple ya bato. Bandeko le bien mal acquis. Bino bokasi le bien mal acquis eza kaka na bozwi ya se na ntango oyo. Le bien mal acquis eza mpe kaka na ndenge ke yo ovandi ozolinga obotola couple ya bato. Eh bandeko. Na ntango cœur sensible aye mabe boye na siliki sake nayoki ya ebele na kati ya ville ya Loste. Nayoki trop, nayoki trop desordre eza makasi. Mobali ya moto aza te, mwasi ya moto aza te, donc eza ville moko toloba neti nde nini na kati ya ville ya Aloste bandeko bato basi bakoli bazokende ba 60 ans ba 50 ans ba 47 ans me bato na kati ya ville ya Aloste bandeko baza komitia baza komitia na mitu na bango baza nano na ba 28 ans 32 ans 38 ans wana bamama oyo ya mikolo bankulukutu oyo baza komimona ke lutte contre la vieillesse bamitia na mutu ke asi akomani na 60 ans 58 amitie na mutu ke lokola aza nano na age ya 38 ans lokola aza nano na 30 ans nde bato bazotia desordre na kati ya ville ya loste Eza penza malamu mingi te. Po bino bokanisaka na tangu okondi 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 omikondisi okomi lokola likayabu ya salaki ndeke bakausi ba mingi na moi okamati eh, tioko omipakoli okamati olati kola na bote na makolo bakati baka yo suki nde ozongi jeune eza ndenge wana te Soki boto olingi oyeba mokolo, soki olingi oyeba mokolo, makolo na bino eza ya kokota na se wana, ezala bilongi ese ngotoki lidi contre la vieillesse ya nini ya nani mpe ya mbula nini elendi osalama te yango wana tozomona bandeko na poto desordre ya kosakana te bato ebele bakamata bambula oyo babwakela batyango mpe na mitu na bango nde yango tozomona na, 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 na ville ya aloste desordre ezali na ndenge ya moke te ba jeune couple oyo baza wana ya ba, ya ba 20 quelque ba 30 quelque. Okomona ba mama oyo bakuba wana oyo babebisa ba foyer na bango na ba comportement mabe, etamboli ya mbeya mbeya, bozokende ko deranger ba couple ya batu, botiaka ba division, botiaka songi songi, ba mbeya mbeya na kati ya loste ya trop de mbeya mbeya, eza penza malamu te. Ba mama oyo bakubi wana oyo bozokende ba 60 ans 50 et quelque, bomikondisi lokola nzombo bakausi mingi na moi, ba oyo ba nzombo eutaka mbandaka, boza komimona ke boza ba ojana. Eza faute na bino te, base na bino e, le banda, banda na, na, na libota na bino na libuma mama na bino ntango bobimi baparent na bino bapesaka bino education te boza pourri boza futi nde yango tokamati desordre tomemi na kati ya poto tokamati kindoki tokamati kimarabu tokamati kimbeyambeya toye nango na kati ya poto bandeko nakebisi bamama oyo boza na kati ya loste Bomoni natie mai na munoko te, naza na mai na munoko te, puisque nazoloba avec courage, nazoloba avec autorité, puisque naza na maboko, naza na bakombo na bino na maboko, ba adresse na bino, makambo na bino oyo kaka komeka kofiotola mbanga pa Naza na banyamulenge kuna bazotambola bazopesa nga masolo ya moko na mosusu. Ndeko mama oyo okutami na poto mokili mobimba, soki ozali na lisolo benga ke sensible pesa. Ata ndeko moko aza pembeni na yo aderangeaka yo, benga ke sensible pesa lisolo na yo. Ngai na mosala oyo nasi na sina contrat na ntango moto abengi ngai ke nani apesaki lisolo oyo, ata opesi nga 10 milliards, ata olobi ozosombela nga aéroport ya Ndjili opesa ngai, ata olobi ke ozosomba Belgique mombe ekomi ya nga, nakoloba kombo ya moto wana te. Vaut mieux batya nga bakraka ou bien bakunda nga nazotala jamais. Nasi nalapa ndai wana na mosala oyo mpe etikala bongo. Na ntango omoni ke likambo ezali ndeko, koezite te, koezite te, koezite te, benga cœur sensible, pesa nga likambo oyo ezosala pasi pembeni na yo, oyo oyebi na mosika, oyo ya famille na yo, kombo na yo na tikala kotanga te. Nabeta lisolo ya mwasi ya de Londres Charlie Malula, bapesa ngai source na ye mobimba. Avandaka na Kasavubu na, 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 na avenue Eyala. Bomonaka ntango nabetaka lisolo ya mwasi ya de Londres, na detaille makambo na ye tu ya bosoto, na ndenge akendaki kobala de Londres na mbongo na ye moko, na ndenge abengisaka ba, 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 bato kaka na nzela baya feti, puisque famille bazalaka d'accord te. Mutu oyo apesa nga lisolo ya Charlie Malula, Charlie Malula alendi kobenga nga, alobi cœur sensible, naza na 2000 dollars, pardon yebisa, yebisa nga mutu apesa yo lisolo na nga. Nakoyebisa ye mama merci beaucoup, nakoki koloba kombo wana te jamais. Ata balobi babandela mokili, balobi ke cœur sensible fo oloba kombo ya bato bapesa ko makambo na ntango babandeli mokili. Soki olobi te, yo moyo ozonga na mokili eza te, vomi natikala nanga kuna wana nasi nalapa mpe etikala bongo. Yango na bandeko tu, na ntango oza na lisolo ezosala pasi na ville place ovandi, na famille, partout, benga cœur sensible. Sikoyo eza lisusu moment ya maseki te. Moment ya maseki esi tolekisa na 2015, si tolekisa na 2016. Sikoyo ekomi ke makambo ndenge ekomi trop c'est trop, vraiment toza to, on est rival wana toko, donc toko detaille makambo tout oyo ezosalama ya mabe. Yango wana moto abanga te, puisque ville wana ya Aloste ndenge eza na bandeko bamarabu baza wana, eza poto okoki kondima te, okomona yango neti liseki, okokanisa yango ke ndoto ya solo mpenza. Bamarabu baza na kati ya ville ya Aloste, bakendaka na Chateau Rouge, basombi bakisi, bazosala bakisi wana. Bazopesa yango bamama oyo bakuba wana misisa ebima na elongi, bamama oyo ya mbeya mbeya bazokende kobebisa mabala ya bato na mitu na bango. Batie balobi ke mobala moto aza te, mwasi moto aza te. Trop c'est trop. Yango wana, ndeko mama oyo alekisi kindumba na kati ya ville ya Alost, nkombo na yo nayebi yango très bien, mais na suka kuna nkombo na ezalaka Joie. Sala attention, sala attention, sala attention, mpo naza na makambo na yo tu. Nayebi yo, bapesaki nga adresse na yo, nayebi mpe bana na yo. Vraiment, c'est sûr, bomoni ke cœur sensible naza ya kotomboka makasi, mpo eza pamba te. Naza ya kotomboka. Tala, mutu soki aza na raison ou bien ndenge ndenge naza boye, naza na bapreuve ya makambo tu, naza na preuve ya makambo tu. Donc mama, na rappeler yo, na rappeler yo mama, nasala émission. Naza na makambo tu na maboko. Donc trop c'est trop. Yango wana, bandeko, cœur sensible asuki na ye awa. Boyoki ndenge nalobi. Na ntango oza na likambo, kohésiter te. Atako bayeli nga munduki, batie nga awa, nkombo ya mutu oyo apesi nga lisolo, nakoki kotanga ngo jamais, jamais, jamais. Ciao, nasuki awa. Check nde makambo.